Koko ba fidèle ya la reine Nzinga, vraiment nazotalisa bino voyage na biso awa na Portugal. Bozomona ntango tozalaki na avion na ntango tokomaki tonozela ba bagage na biso awa nde tozokende tobimi libanda ya aéroport tozokende sikoyo na appartement na biso oyo tozwaki awa eza libula metro na bango ya Portugal donc vraiment ya Lisboa. Vraiment awa ntango tokomaki na appartement na biso appartement moko ya kitoko makasi donc epesaki biso vraiment na esengo ntango tozofongola kaka porte mbala moko boye otala mpena esika ya kitoko boye ndenge tomonaki na foto ndenge vraiment ezali esalaki biso mpenza esengo makasi kotala bacuisine ya propre mpe na libanda na omoni eza banzete ya raisin donc kitoko makasi vraiment mpe batoilette mpe ya propre donc nyonso awa ezalaki vraiment kitoko makasi mpe bachambre ya bien donc tosepelaki makasi vraiment tosepelaki makasi ntango tomonaki baimage oyo ngai na bana esalaki biso vraiment bien makasi komona boye. Sikoyo na jour oyo elandaki tokendaki bongo na praia, tokendaki na praia tokendaki kosokola donc tokomaki na praia do rei tokomi na praia de almada donc bakote wana donc bapraia yango eza na bakombo amadeura soki amadeura donc eza na bakombo moko na mpe nakangi yango te. Eza na ba pra yango eza 19 pra ya mobimba elandana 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 donc epesaki esengo mingi koke kosokola na pra ya mpo ngai nasokola na pra ya kala banda natika Luanda vraiment nasokola na océan kala tokenda na biso kaka na ba piscine mais awa tokekuta mpenza pra ya donc epesaki esengo mingi meme bana bazalaki na esengo makasi ya kokanga bafoto ya kosokola ezalaki mpena bien donc séjour na biso vraiment Eleki kitoko makasi vraiment nzambe aza bomoi. Awa nde na kati ya Lisboa, Lisabon, donc Lisboa, Lisbonne. Vraiment bino bozomona oyo nde esika ba touriste bayaka bakanga ba photo. Ngai mpe la reine Nzinga nayaki wana mpe na bana tokanga mpe ba photo na biso, tosali mpe mwa ba image na biso. Donc ezalaki vraiment kitoko makasi. Na yango lisusu vraiment nakotalisa bino lisusu esika kaka oyo biso tozalaki eza pe na bato oyo baza na baya koteka banete bamanete basaki nde kaka bozomona basaki ya ba Louis Vuitton ya ba Chanel ndenge eza bazoteka yango ma eza illegal eza pena legal te sikoyo bokomona bakoya wana ba, ba police civile esalaki nga mpasi basaki oyo bozomona nyonso bakangaki bango yango natunaki moto azalaki pembeni alobaki ke basaki oyo ndenge eza boye bake kokatakata yango mike mike donc nayokaki mpasi makasi mpo biso ntango tokomaki ya totunaki prix ya, ya ya ekoti ntango tozofuta kaka moto moko aye koyebisa bango bokanga mbangu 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 bapolisi bazoya na miniti moke botala kaka bino mo nde bazokima apres bakokanga bango bakangi moko wana babotoli ye babiloko donc epesaki nga mpasi babiloko na bango nyonso wana kitoko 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 banda koteka nyonso ekei mpo na nini esika wana eza esika batouriste me bango bazoya koteka mpo bango banda koteka baza baétranger Na yango awa lisusu bozomona bana oyo bazobina, bana yango babinaka soki babini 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 omona bapesi bango mbongo. Nga soki ntango natalaki nasepelaki makasi bon eza mosala eza pe groupe na bango eza normal basalaka biloko ya boye po moto akoliaka na motoki na ye mais bana oyo bozomona namekaki kotuna po kuna bato mwindu baza ebele mais ba angolais mingi mingi batondana na ba ekolo ba mozambicain bato ebele batondana kuna. Namekaki kotuna mpo na bana oyo bayebisaki nga ke bana oyo bozomona eh, batanga mpenza baklasse basisa ba université donc mais mosala vraiment ya malonga vraiment eza te oyo mpe bakoki mpe kose retrouver eza te yango wana bakoma na bango kobina mpo na nini bazwa mbongo na bango na mokolo mpe babima na bambongo mpe ya bien Po esika bazali esika moko eza ba touriste touriste asepelaka komona eloko ntango tomona biloko ya boye esalaka biso mpe esengo omona ntango mosusu ozalaki na mbongo na poche okamati ofuti opesi bango esalaka bien yango wana kaka mosala na bango basalaka bon bon biso moko toyebi mpena Portugal eh, vraiment kuna eh, kote biloko ya kolia Eza nango moins cher mais misala basalaka bafutaka bango penza mbongo ya malonga te okosala no bwa combien des heures mais okozwa mbongo moke oyo nde vraiment. Eza pasi na mboka Portugal sinon eza vraiment mboka moko ya malamu mpo moto akoki kovivre soki vraiment ke babongisi vraiment kote ya salaire na bango wana. Vraiment eza mboka kovanda. Yango wana, bandeko na ngai, tobimaka na nzela ya kobima, tokoyeba mpe makambo nini oyo ezoleka bamboka mosusu. Ndenge ngai La Reine Nzinga na découvrir Portugal. Sikoyo awa tozalaki na restaurant. Bon, tokendaki na restaurant na bana, esengaki tomeka mpe kolia lisusu biloko oyo awa oyo babengi lokola bacalhau. Toliaki bacalhau na biso, bozomona eza vraiment goût makasi. Vraiment eza makayabo, eh? Donc makayabo yango vraiment eza goût makasi. Tolie, esalaki biso mpe bien quand même. Oke na mboka yango, osepela mpe. Après, na pembe bomonaki namelaki vinho do Porto. Eza vinho do Porto, eza vin. Naboyaki kotondisa verre, naboyaki kotia verre katikati taka tozalaki na bana. Vraiment bozomona, talaka kuna, eza mboka makayabo kuna, mboka makayabo, mboka bachouriço. Talaka likayabo ya monene monene boye, batieli bino yango na sani. Donc sikoyo osilisa yango. Kasi vraiment nazalaki so na esengo ya kokende olia na Casa de Angola, donc restaurant ya biso vraiment bangolais mpe kolia mofeta, fumbwa, babiloko tu ezalaka wana. Bayebisanga kuna na tsombe mpe ezalaka wana, mais nakokaki vraiment te kokende kuna mpo heure bango bafongolaka, heure wana biso toza na banzela ebele. Talaka, tokendaki na bana, esengaki mpe ke bana natayelaka mpe bana kaka bango batayela nga te. Sikoyo eloko na sepe na Portugal, omoni garçon oyo bozomona wana, ye asalaka na restaurant, mais batia ye liboso wana mpona koluka baclient. Donc nasepeli nango makasi mpo biso koto na Allemagne ezalaka bongo te. Allemagne, kota yo moko, akoluka yo te, mais kuna mpe batiaka moto azotuna tuna tuna mpe moto yango mpe kaka ye kaka mpe moto azwaki biso na nzela wana, ye kaka mpe moto amemaki biso na restaurant na ye. Tala kaka, ntango ozwi client, okotia pipi na mungwa. Donc ti toke mpe kolia, tosepe mpe na biloko. Awa bozomona tram oyo eza batouriste bamata yango mingimingi. Ezalaka emataka likolo, nsima ekiti. Sikoyo biso tokutaki kuna na suka kuna na banda, donc makolo kutu esalaki biso mpasi. Vraiment eza malamu. Nakosukisa na groupe na nini oyo na nini oyo na esika moko bangolais bakutanaka. Oyo bozomona bango nyonso wana baza bandeko ya biso bangolais. Donc bakutanaka wana, ezalaki kitoko journée yango. Donc nayoki bamiziki, donc nasepelaki makasi komona boye. Vraiment nalingaki tozonga lisusu, mais tozalaki na bana, esengaki ke tokata, tozonga avant bango. Kuna ezalaki ntongo sa, mais totikaki bajeune fille batikalaki, ngai nazongaki na bana oyo ya mike. Kitoko. Ok, yango kaka esengaki natalisa bino. Natalisi bino kaka bamwa makambo mosusu ya mike mike oyo nga nini nakoki kokuta kuna, mpo baloba so oke na mboka bato, kokende kaka bikendakenda te. Ntango oke na mboka bato, luka mpe oyeba ndenge nini mboka wana ezalelaka. Kokende kaka te mpona loyenge, mais kende mpona koyeba ndenge ya mboka wana ezalaki. Ebele oyo biso tolekisi kuna, mais misusu mpe eza ya biso moko privé. Nyonso te yango bamemaka na internet. Eza na makambo na biso mosusu mpe ya privé, eza mpe na makambo ya komema na internet. Nzambe aza na bino. Bisous.